Nde bokokomi lelo dans le calme. Voilà, président na ngai, na bakiselo moko na makambo oyo nyonso tolobi, etire nga mwa question moko. Nayebi te, trop koyinana, trop de problème na kati ya ngambo na bino ya comédie. Ozosenga na bacomédien, na moment oyo bozotraverse nango ya matanga, base comporter comment? Baka se comporter dignement, parce que awa toye kolela ndeko na biso, tokokunda ye na kimia nyonso, to honorer mémoire na ye. Les comédiens doivent se comporter dignement. Président Elombe asi asignifiaki eloko po vraiment bazela. Toye kotraite bacompte à rendre na biso, badifférend na biso. Toye kolela susi bantu, akende, tokende kosike na dernière demeure na ye, akende kokóma na kimia esi. Liwa ya Suzi Bantu einterpelle bino nini, bacomédien? La mort nous interpelle à chaque fois. La mort, c'est la vie que Dieu a porté tout être aimé. C'est quand Dieu nous fait somme d'arriver, et ça se rappelle que Dieu peut nous. Voilà, Suzy Bantu était malade. On a un problème, il y a respiration depuis 92. Depuis 92. Ah bon? Voilà, et puis avec captation. Oyo tozoyoka mpe bandeko mosusu baoyo bazembelaki Fally. Aza, c'est une femme forte. Suzy de nature. Même son bela, alingaka te bayeba ke aobela. Alingaka ofrustrer bato te. Hein? Nga moko, il y a 2 semaines, nazalaki na ye avant sa mort. 2 semaines avant sa mort, nazalaki epa na ye. Akosataki na nga poani, nabekisaki na mariage na nga te. Nga na ye, ozalaki maladi. Abi na nga te, nga ata yo nabeli oyo anabenga, amibengaka marraine ya mwasi na nga, parce que avant nabala mwasi na nga, nalokende na ye na ndako na suki développaka. Donc ye abengaka Gesho, to abengaka Ingange de moi, nga abengaki Bantulog. Ah, donc aza mpena mon mutu quoi. Et voilà. Voilà, merci beaucoup. Merci. En tout cas, merci beaucoup. Boyedenga, boyedenga. Merci beaucoup. Kesho, bakesho ebele ezali. Soki bokozanga, bozela lelo esalema, j'aime personne, toujours dans ça. Bozela bakesho mosusu. Eza ebele bokotuna, parce que bakolo bazali. Mikuwa ya nani? Oyo mikuwa ya nani? Oui, non, tellement nazali libala yakomi loba naye na koso na chambre. Bien. Micro, micro. Babi Olivier jour ekende baokoma bato. Bozongaka basumu, bobandi mosala okala, bozonga. Bozonga nsima. Bozongaka basumu. C'est bon. Ana short, ana short. Bolobaka, bokoyoka, bosala. Kota micro na nga dana. Ibulama. Ibula, toloba ko action toki action. Ouais, donc merci président Elombe. Tomoni na matanga ya momi Suzy Bantu. Tomoni oyo na matanga ya momi Suzy Bantu. Babon moment basala. Non, je crois que lelo, c'est pas l'occasion de parler de bons moments. Toza na matanga ya Suzi kaka te, tozokutana lelo les comédiens po tolobela matanga ya Suzi na Kokodio, topesa programme global. C'est pas l'occasion de parler de bons ou de mauvais souvenirs ya bandeko. L'opinion, c'est que tokufeli Kokodioko Shimat Kalend, tokufeli Suzi Bantu, et que lelo les comédiens tokabola information mpe tokabola le programme, comment ça va se passer, parce que déjà papa Gaston Shimat Kokodioko tokunda ye na week-end oyo, et la semaine prochaine tokundi mami Suzi Bantu. Voilà. C'est vrai que certaines langues pensent que bazalaki négligé. Les deux morts sont des morts naturelles. Kokodioko abela. Kokodioko, bato ebele bamona ye ntango baolakisa baimage na ye na fulu. Les gens doivent comprendre que azala négligé te, parce que azala détenteur ya carte d'assurance médicale oyo mwasi ya mokonzi ya mboka, mama Denise Nyakeru Tshisekedi, apesa bacomédien. Kokodioko azala na carte na ye, donc à tout moment il pouvait se rendre, eza na Ngaliema, eza na Monkole, na les grands centres hôpitaux hospitaliers oyo toza nango na Kinshasa. Mais comme ezalaki maladi ya mutu. À tout moment ako glisser, même famille na ye bakosutuka, bakanisi papa aza na chambre, nzoka se abimaki 2 jours, azomonana te. Alors ntango bandeko bakomona ye, bayebi ke wana Kokodioko. Au lieu bakamata ye na respect, bamema ye parce que aza agent RTNC, mais bakamati, babandi kofilmer ye, balakisa faiblesse ya moto. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas pour dire qu'azala négligé. Kokodioko était membre ya famille ya bien, azalaki famille pauvre te, on doit se le dire. Grand frère na bango azala parmi bapionnier ya indépendance, monsieur Bukasa, il est en vie. Baza na bana bamédecin, bamagistrat, bahomme d'affaires, baentrepreneur. C'est une grande famille Kalende. Donc bato baexploita yango, baloba te ke ni baartiste, encore moins famille ne banéglige ye te. Maladie ya Kokodo ezalaki bamaladie neuropsycho pathologique, ayaki un peu un psychopathe. Donc à tout moment, contre toute attente, akolimwa, komosala frôlant un peu la folie. Donc voilà un peu eloko bato esengeli bayeba. Il n'a pas été négligé. Même traitement na ezali ti azwi so batraitement, ezala na compte ni ya famille ni ya bacomédien. Tolekisa mpe ntisani te, c'est la première dame qui payait basoins ya Kokodio. Et c'est aussi l'occasion ya koremercier certaines organisations lokola batokanisa Bachaka Congo, qui de temps en temps so bamonaki ye, bakende kotala ye, baaidaki ye. Toza bacongolais, c'est une bonne chose. Ekokoma élément ya chantage na bato mosusu te. Alors mpona mami Bantu Suzi, c'est pareil. Elle a été malade, akota bahôpitaux ya minene na mboka na biso. Problème ezali problème ya poumon, tout le monde le sait, c'est pas un secret, parce que famille bapesi biso information que depuis 1992 asubisaka extraction ya liquide na poumon. Peut-être c'était mal fait ou comment, et affecta poumon wana ti les années après liwa ye kozwa ye. Et elle a été prise en charge na maman Denise Niakema. Maintenant que ata ozwi basoins ya ndenge nini, la vie et la mort ezali ya Nzambe. Nous ne vivons pas parce que tobi kotambola to komilengela, nous vivons par la grâce de Dieu et nous mourrons aussi quand Dieu décide que totika mokili, parce que c'est le chemin pour tout le monde. Et ntango bakufi, la distinguée première dame a mis le paquet comme ndenge ezalaka, bakunda bandeko wana bakufi. Donc il ne se passera pas de tisani, il ne se passera pas de demande d'aide, mais n'est pas exclu que moto oyo aza touché, nazalaki très bien na Kokodioko, très bien na Suzi, non, nga na kosombele robe ya bakunda ye nango, nga na kosombele cercueil, comme noki bandeko ya Aimons-nous Vivants et beaucoup d'autres structures base prononcer, moto na ndenge na ye asala symbole moko. Toza babantu. Ata président Tshisekedi, que je cite, soki azwi matanga na famille, bato bayaka kopesa mwa enveloppe. C'est notre tradition. Bien que première dame akundi bandeko wana, apesi bamoyen mpo bakundama dignement, il n'est pas exclu na mutu aza na souvenir ya malamu oyo alingi baartiste aapporter soutien na ye. Alors, première dame, président, eza maman Denis? Non, mais madame, monsieur, monsieur, vous voulez m'amener où? Nous avons un président qui a remplacé papa Joseph Kabila Kabange, qui est le sénateur à vie, qui a son épouse, maman Olive Lembe, qui a beaucoup aidé les artistes et qui continue à aider les artistes. Quand tu poses une question comme ça, mais Alors, vous êtes. Maintenant, nous avons un président qui s'appelle Félix Antoine Tshisekedi. Quand on parle de la première dame, il n'y a pas de ex-première dame. Ce n'est pas une fonction. Ce n'est pas une fonction que non, ex, ex, non. Moi, la première dame s'appelle Denise Nyakeru Tshisekedi. C'est elle l'épouse du chef de l'État. Non, ce n'est pas une présidente donnée, tous les Congolais le savent. Non, par rapport Président, alors, par rapport à papa na biso Kokodioko, akokundama kati artiste comédien, fonctionnaire ya nini? Même si aza fonction, papa Kwedi azalaki fonctionnaire à l'État, bakundama ye comme qui? Voilà, c'est par rapport à la notoriété. Voilà. Esili, hein? Non, président Elombe, question ezali awa, naoki olobi mingi bapremière dame babimisi mbongo. Ba première dame te, la première dame. Babimisi mbongo, mais lelo oyo ministère oyo ezooccupe baartiste. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je ne rentre pas dans ce dossier. Tozolobela makambo ya baministère te. Nous parlons des collègues artistes qui sont morts et qui ont été assistés na basoin na bango, na kufa na bango. Le problème du ministère, vous êtes de la presse, je pense, allez, de la culture, allez poser cette question au ministre. Merci. Nanamela, bonjour. Nana Mela, bonjour. Bonjour. Voilà, mes condoléances. Merci. Voilà, Mela, tokuti oyo na première réunion basaleli Suzy Bantu awa. Yebisa biso na Suzy na Kokodioko, voilà, excusez nga. Suzy na Kokodioko, yebisa biso nanu. Oyoka nao déjà nde boyebanaka na Suzy, nde oyebaka Kokodioko. Lelo omonaki ekomi likambo ba réunion, ozo digérer likambo yango comment? Bon, par respect, hein. Voilà. Maman chapeau. Bon. Kokodioko, c'est un grand d'abord. Najoine à l'époque, on est ba YouTube oyo ezala nano te. Ezalama ba CD pas producteur te. Suzy Bantu, c'est une amie. Donc, c'est ma famille. Kotala deux personnes tobungisi, c'est vraiment pasi. Eza pasi, eza eloko ya esengo te. Parce que même Bible elobi tolela na baoyo bazolela. Surtout liwa ya Suzy esalanga choc makasi. Parce que na partagea na ye makambo ebele oyo nakoki so na bandi kolobaloba yango tokolala mpe awa. Suzy, c'est une sœur pour moi, asalelanga makambo ebele. Tolobaka so moto akufi, tolobaka bolamu bolamu, mabe mpe ezali. Oui, aza être humain, akozala mpe na mabe, mais pas na nga, de ma part naotémoigne bolamu na ye. Bolamu na ye mpa na nga eleka ebele. Na oyo asalelanga ntango nazala na zemi, naye kobota mwana mpe akufi, donc asalelanga bolamu ebele. Yango omoni naolela ye ka nde naza boye. Po moto lokola Suzy, so na bino lotya maquillage eza na sens te. Donc c'est ça, pas choc dans liwa na ye, mpo na nga eza choc. Babon moment nini bopasa na ye ozo retenir aussi lelo? Bamoma ebele. Omoni semaine oyo toza lelo mercredi, jeudi fala ye mpa na nga na ndako. Tournage? Te, aya kotalanga to passe journée. Bandako nyonso to nga nafutela, nazalaka na ye. Donc jeudi alobi c'était prévu, jeudi alobi c'était prévu aya mpa na nga, tosolana, naza na bamessage, bavoice, tosolana na ye, ameye na koya na passe journée mpa na nga na Beau Marché. Tozalaki ne bien, puis koyoka ye ndenge azoloba, omoni des fois so tobela. Oui, azalaki maladi, toyebi biso nyonso to, mais na ntango nga nasolani ne semaine passée, koyoka sens ya maladi mpenza te, anosola mpenza. Mais après jour akufa, liwa na ye na ndenge ekendelaki, esalanga bien ti. Voilà, koyoka mpe Amele, apparemment comme si bozali mpenza na baintimité makasi na Suzy Bantu. Oyebi eloko très important, oyebi ke ntango obotaki mwana mpe akufaki, Suzy Bantu azalaki toujours mpona kofortifie yo. Mais contrairement ma mama, opesa soma éclaircissement par rapport bato bakotuna, bazwa précision eza Suzy Bantu de son vivant atiki mwana, atiki tozwa mwa précision moko epa na yo peut-être. Suzy Bantu aza mama bana ebele. Aza mama bana ebele, mais ye moko personnellement abotaki te, mais aza mama bana ebele parce que azalaki na motema bomama. Voilà, yebisa biso nono, bato mosusu après liwa ya Suzy, tomoni bandeko na bino bacomédien baosala baémission mpona kosala barévélation oyo bazotuna bango na baémission, genre que bakangaki Suzy ndoki, Suzy azwa bachance ya bato, Suzy awela mobali na songolo pakala. Est ce que c'est important bandeko no bacomédien basala baémission mpona koexpliquer, mpona kopesa explication na bafanatique? Eza na sens te, parce que soki moto alobi akangaki ye ndoki, fallait suka entre bango na bango. Eza des fois eza na makambo mosusu tokoyaka nango na internet te, eza sens te. Po ndeko na ngai nde toza na président boso asali nga mabe, nga de nature naoluka président na ndenge na biso mibale tobongisi eleki meke na ye na makambo na biso vie privée na YouTube, ça n'a pas de sens. So azalaki ndoki, nga mpe navandi, fa apesanga ata kindoki yango, apesanga mpe mwana na nga abotaki mpe kindoki yango. Mais ngai nde nazala na ye, namona na nga, enfin nayebi te, namona ata signe ya kindoki yango pa ya Suzy te. En tout cas namoni eloko ya mabe epai na ye te. Mpo na nga lelo ti lobi bokotuna makambo bantu, nalobaka bolamu na ye, surtout na oyo asalelanga. Voilà, olobaka bolamu na ye, mais ye mo mpe Suzy de son vivant, émission moko suka asalaki na ndeko na biso Aisha Okoko, atunaki, batunaki question concernant babakaki azalaka ndoki, mambo ebele ebele na sa réponse ezalaki mpenza ya koseka. Mais yo moko en tant qu'artiste ya comédien, comment nini bakoma koatakine bino makambo ebele, bino na bino boma peut-être koloba oyo azalaka ndoki, akangaka bachance ya bato? Qu'est-ce que tu te dis par rapport à tout cela, barumeur etambola tout autour bakombo na bino wana? Elongi ekoloba no par rapport à liwa Suzy? Nakoloba na mokuse, baloba mabe mpo na yo, mais bakuta nango te. Bakoki koloba mabe mpo na Suzy, mais soki bakutaki mpe nango te, ekozala mpe bien. Nayebi ke oyo nyonso balobi mpo na Suzy, personnellement nga nayebi eloko te, namona signe ya mabe te. Mpo na nga c'est une bonne femme, une femme forte, une femme au bon cœur, mwana malamu, asekaka kaka. À part kaka avant kufa oyo ngai nayebaki akomeka koloba mama Nzambe trop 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 ame Nzambe akosala ata otindela biso lien omona ozongiseloka réponse etala mawa Nzambe apambola. Eza interpellé bino quelque chose, hein? Message ya suka. Interpellé bato oyo basalaka baninga mabe. Effectivement. Interpellé bango oyo bazala na bolingo te, interpellé bango. Liwa Suzi mosa pembe akoti mabele, aleki nga na eloko te, nga mpe naleki na eloko te, mais ye oyo tozolela Suzi, toyebi te elobi so mpe kozala nani. Yango wana tant toza de son vivant boye, tolingana, tozala na bomoko, totongaka baninga na nsima mokongo te, c'est pas bon. Totonga baninga nsima mokongo te. Voilà message oyo kopesa na bandeko no bacomédien na bacomédienne par rapport à tous les deux deuil bona yango ya Kokodioko na ya Suzi Bantu. Message nini ya paix, ya kimia okopesa nango? Naza vraiment na message te. Donc tolelaka Suzi na kimia, parce que ye moko azali mwasi ya kimia, polémique ezala te. D'accord, merci. Bandeko na biso, c'est ça, bao bakomona lelo te, peut-être na baveille mortuaire bakomona bango to en vouloir bango te. To en vouloir bango te, mais lelo eza par rapport ya préparation, ndenge kaka baartiste comédien basalaka, nde balobaka mosapi moko esokolaka elongi te. Bakoya na bango, opesa bango ntango. Mais video moko ezosite babi olinga kokunda na mobikisi naye problème. Bolobani maloba mabe. Fingani. Bolobani, bolakani obetanga te, nga na obeta te, obetanga so moninga. C'est mon frère. Ah, aza frère na ngai wana. Eza nango video, eza kaka base na biso tokosala, eza nango eloko te. Ah, eza nango base. Ezalaki base wa niveau kande emataki tension, botikela mpe. Toza baartiste, tokotaka na po na rôle. Esi ebangisa ye biso. Bangaki eza bato. Merci. Ma Vienne, bonjour. Bonjour. Voilà, mes condoléances. Merci, pareil. Voilà, merci aussi. Bien, tomoni wana na réunion ya liboso basaleli Suzi Bantu, koyoka na sango matanga na ndelo ekomi réunion oréalise likambo okoma. Ya somo. Momi akei. Mwa volume. Momi akei, Suzi Bantu akei. Okende otika su komona ye te, donc ezosala bien te, eza vraiment pasi kotala mutu wana. Donc ya pasi, mais Nzambe apesa biso kaka makasi mpo asali mokano na ye. Nzambe akotisaki comment abimi, akoti ye comment abimisi ye lelo, apermettre ke tolela, azwa ya kende. Ayebi le pourquoi, ayebi le pourquoi banda okoti ye comment anda obimisa ye. Nakumisi kaka Nzambe parce que kobima ya momi na comment asalaki ya 11 jours, areparaki na bato na ye, alukaki kimia na baoyo basepelaki kopesa ye kimia. Donc ndenge akei bongo, que son âme repose en paix esika azali. Voilà, question par curiosité, totika tozwaka question moko tokabwana biso. Contrairement des émissions ezosalama oyo ezosalama après liwa ya Suzi Bantu, bameilleur ami na ye koloba oyo babandaki azalaki na baproblème, ekotaki gauche, ezongaki droite, oyo batraitaki ye ndoki, babenganaki ye na tournage, mama nyonso to bato baoloba wana après liwa ya Suzi. Est ce que c'est important kosala baémission kodévoiler basecret wana? Eza vraiment important te, po balobi yango mpona Suzi Bantu akufi. Peut-être Suzi so azalaki na bomoi boye, balinga baloba yango te. Donc baprofite na faiblesse ya moto alali, aopema su te, aoloba te, bakontinue nango. Ngai message oyo naopesa bango, bakontinue lokola bango bakozala libanga. Libanga kutu epanzanaka, libende kutu ezozika, ezozwa moto, ezokufa, ezobeba. Bongo yo moto ozotala te ke sœur na yo azalaki lokola yo, lelo akei, lobi ekozala mpe yo, mais oza wana mpo oloba mabe na ye. Toboyi te, moto nyonso aza na mabe na malamu na ye, mais tosalaka effort ya koloba malamu ya motu mpo nzela efungwama, akende na kimia. Mais bango lokola bazokontinue na yango, bakontinue, bakontinue, baloba oyo bakokoloba, babimisa, babimisa, babimisa. Comment dans la première réunion boye komona mwa absence ya bakeleke bacomédien kende boza ya kokonte na misapi, c'est dit à quoi? Bamosusu bazwa information te. Bon, wana nde nayebi te wana, en tout cas nayebi te. Mais nga na ye naotala nde nazalaki na moto akufi, donc oyo eza important, yango nalela ye ndenge azalaki na ngai. Le reste. Voilà, eloko olobi très important bi oye mpona kotala oyo bozali na moto ozali na ye. Babon souvenir nini ozo koretenir ya momi? Ebele, ebele. Mwa quelques-uns. Donc azalaki mama mpo na nga. À chaque fois nazala kozala na baproblème, komi tala mama na nga yango, yango tala problème na nga na yango, yango azalaki kopesa nga ngai esengo, azala kofortifie ngai. E ntango naboti, azalaki moto ya liboso ya kokumisa Nzambe, abi via naboti. Nzambe azali. Po ayebaka Viviane oyo azalaki na nde nasimbi mwana akumisaki Nzambe. Elere abimi na koma ya na benge na solo nayebisi ngai Viviane na nayebi Nzambe wana oyo asala na yo asali mpe mpo na ngai. Kaka azala na vie totatola Nzambe asali. Viviane, question moko lelo moko olobi très important, olobi ke heure oboti abi akumisi Nzambe lokola obotaki. Ya commentaire mozo ya erreur ebele baotuna est ce que Suzy bato atiki mwana ou comment? Est ce que eza important naloba ngo na te? C'est pour koyeba peut-être bato ya confirmation bayeba atiki bana combien. Eza important naloba ngo na te. Bo épargne nga nalela Suzy bana. Bo épargne nga vraiment na ndenge bien. D'accord, merci. On va taper. Ba bonne fête le 1er janvier 2019 à 2021. Suzanne okenda na ndako Suzanne oya ndako de 9h avai na ye na ndako atia na ndako na ye nga ndenge komona bengani Suzi engai nalala kende Suzi soki nasali erreur aosimba telefone par respect azongisa ngai na tout droit awa kafe comportement oyo okosala yango te na niveau na yo okoki koloba boye te. D'ailleurs naza na bavoice na ye ya mercredi oyo azozongisa nga na tout droit. Nayaki na lopango na ye, babenga na telefone, namoni ekuki na baluki na bimi na kei, azoyebisanga comportement ya 2023 oyo osi oyokoli yango wana ata babengi ndenge yoko ya ndenge oyo. Vraiment nayebi te. Pendant tout ce temps où vous étiez ensemble na ye, bobandaki kozala, abandaki mpe koya na ndako, est ce que une fois omekaki koyoka avec l'autre yaya nde naza boye depuis 1992 babendanga mai moko boye na poumon elakisaka moko esalaka nga batema? Seka nga nayebi ke azalaka te ya escalier na oyo komata oyo pema na bapema na ngai nazalaka babengi ngai mai na komona. Par rapport ya tout ce qui se dit, vraiment Suzy Bon abombaki maladi na ye, aevitaki beaucoup plus que baoyo baza bafamille professionnelle bayeba ete azalaki malade, de peur ke baya koclouer davantage, parce que mpasi oyo aza nango na oyo ememi na liwa eye na nzela ya bandeko ne bacomédien yo lokola mpe yayo bazosala. Eza maladi liwa, Nzambe moto akotisaki yango, ye nde mpe ayebi ndenge nini azwelaka yango. Mpe motu soki motu akufi, nga alobaka eza permission ya Nzambe. Peut-être alingi yo mpema na yo. Suzi azwi grâce, akoti koma bimi, akomi koluka siko keno babongisa na nga bongo. Soki eza ya moto, biso bato tikali mpo toyeba ndenge nini tokoki kotambola. Et surtout na likolo wana nayebisanga yaya, il faut toujours savoir pardonner. Donc il faut toujours savoir pardonner. Merci beaucoup. Merci. Voilà, président na ngai na bakiselo moko na makambo nyonso tolobi, etire nga mwa question moko. Nayebi te, trop koyinana, trop de problème na kati ya ngambo na bino ya comédie, ozosenga na bacomédien na moment oyo bozotraverse nango ya matanga base comporter comment? Baka se comporter dignement, parce que awa toye tolela ndeko na biso, tokokunda ye na kimia, to honore mémoire na ye. Les comédiens doivent se comporter dignement. Président Elombe asika basignifiaki eloko po vraiment bazela. Toye kotraite bacompte à rendre na biso, badifférent na biso. Toye kolela Suzi Bantu akende, tokende kosite na dernière demeure na ye, akende kopema na kimia esi. Liwa ya Suzi Bantu interpellé bino nini, bacomédien? La mort nous interpelle à chaque fois. La mort, c'est la vie que doit porter tout être humain. C'est quand Dieu nous fait somme et ça se rappelle que yo pe lobi. Voilà, Suzy Bantu était malade, on a un problème, il y a respiration depuis 92. Depuis 92. Ah bon? Voilà, et puis avec captation. Oyo tozoyoka mpe bandeko mosusu baoyo bazembelaki Fally. Aza, c'est une femme forte, Suzy de nature. Même son obela, alingaka te bayeba te aobela. Alinga ofrustrer bato te. Hein? Nga moko, il y a 2 semaines nazalaki na ye avant sa mort, 2 semaines avant sa mort nazalaki epa na ye, akosataki na nga poani, nabengisaki na mariage na nga te. Nga na ye ozalaki maladi, abi na nga te, nga ata yo nabeli oyo anabenga, amibengaka marraine ya mwasi na nga, parce que avant nabala mwasi na nga, nazalaki na ye na ndako na suki développaka. Donc ye abengaka nga Gesho, abengaka Ingange de moi, nga abengaki Bantulog. Ah, donc aza mpena mon mutu quoi. Et voilà. Voilà, merci beaucoup. Merci. En tout cas, merci beaucoup. Boyedenga boyedenga na Kesho bakesho ebele ezali, soki bokopoza yango, bozela réunion esalema. J'aime bozela bakestion mosusu. Eza ebele bokotuna, parce que bakolo bazali. Mikuwa ya nani? Oyo mikuwa ya nani? Non, yakomi loba na ye na koso na chambre. Bien. Micro, micro. Babi Olivier jour ekende baokoma. Bozalaka basumu, bobandi mosala okala, bozonga nsima. Bozalaka basumu. C'est bon. Ana short, ana short. Olobaka bokoyoka, bosalaki. Kota micro na nga dana. Ibulama. Ibula. Toloba action, toto. Voilà, on commence. Action. Ouais, donc merci, président Elombe, tomoni na matanga ya momi Suzi Bantu. Tomoni oyo na matanga ya momi Suzi Bantu. Babon moment basala. Non, je crois que lelo, c'est pas l'occasion de parler de bons moments. Toza na matanga ya Suzi kaka te, tozokutana lelo les comédiens po tolobela matanga ya Suzi na Kokodio, topesa programme global. C'est pas l'occasion de parler de bons ou de mauvais souvenirs ya bandeko. L'opinion, c'est que tokufeli Kokodioko Shimat Kalend, tokufeli Suzi Bantu, et que lelo les comédiens tokabola information mpe tokabola le programme, comment ça va se passer, parce que déjà papa Gaston Shimat Kokodioko tokunda ye na week-end oyo, et la semaine prochaine tokundi mami Suzi Bantu. Voilà. C'est vrai que certaines langues pensent que bazalaki négligé. Les deux morts sont des morts naturelles. Kokodioko abela. Kokodioko, bato ebele bamona ye ntango baolakisa baimage na ye na fulu. Les gens doivent comprendre que azala négligé te, parce que azala détenteur ya carte d'assurance médicale oyo mwasi ya mokonzi ya mboka, mama Denise Nyakeru Tshisekedi, apesa bacomédien. Kokodioko azala na carte na ye, donc à tout moment il pouvait se rendre, ezala na Ngaliema, ezala na Monkole, na les grands centres hôpitaux hospitaliers oyo toza nango na Kinshasa. Mais comme ezalaki maladi ya mutu, à tout moment akoglisse, même famille na ye bakosutuka, bakanisi papa aza na chambre, nzoka se abimaki 2 jours, azomonana te. Alors ntango bandeko bakomona ye, bayebi ke wana Kokodioko. Au lieu bakamata ye na respect, bamema ye, parce que aza agent RTNC, mais bakamati, babandi kofilme ye, balakisa faiblesse ya moto. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas pour dire qu'azala négligé. Kokodioko. était membre ya famille ya bien, azalaki famille pauvre te, on doit se le dire. Grand frère na bango azala parmi bapionnier ya indépendance, monsieur Bukasa, il est en vie. Baza na bana bamédecin, bamagistrat, bahomme d'affaires, baentrepreneur. C'est une grande famille, famille Kalende. Donc bato baexploita yango, baloba te ke ni baartiste, encore moins famille ne banéglige ye te. Maladie ya Kokodo ezalaki bamaladie neuropsycho pathologique, ayaki un peu un psychopathe. Donc à tout moment, contre toute attente, akolimwa, komosala frôlant un peu la folie. Donc voilà un peu eloko bato esengeli bayeba. Il n'a pas été négligé, même traitement na ezali ti azwi so batraitement ezala na compte ni ya famille ni ya bacomédien. Tolekisa mpe ntisani te, c'est la première dame qui payait basoins ya Kokodio. Et c'est aussi l'occasion ya koremercier certaines organisations lokola batokanisa Bashaka Congo qui de temps en temps so bamonaki ye, bakende kotala ye, baaidaki ye. Toza bacongolais, c'est une bonne chose, ekokoma élément ya chantage na bato mosusu te. Alors mpona Mami Bantu Suzy, c'est pareil, elle a été malade, akota bahôpitaux ya minene na mboka na biso. Problème ezali problème ya poumon, tout le monde le sait, c'est pas un secret, parce que famille bapesi biso information que depuis 1992 asubisaka extraction ya liquide na poumon. Peut-être c'était mal fait ou comment, et affecta poumon wana ti les années après liwa ye kozwa ye. Et elle a été prise en charge na maman Denise Niakema. Maintenant que ata ozwi basoins ya ndenge nini, la vie et la mort ezali ya Nzambe. Nous ne vivons pas parce que tobi kotambola to komilengela, nous vivons par la grâce de Dieu et nous mourrons aussi quand Dieu décide que totika mokili, parce que c'est le chemin pour tout le monde. Et ntango bakufi, la distinguée première dame a mis le paquet comme ndenge ezalaka bakunda bandeko wana bakufi. Donc il ne se passera pas de tisani, il ne se passera pas de demande d'aide, mais n'est pas exclu que moto oyo aza touché, nazalaki très bien na Kokodoko, très bien na Suzi, non, nga na kosombele robe ya bakunda ye nango, nga na kosombele cercueil, comme noki bandeko ya Aimons-nous Vivants et beaucoup d'autres structures base prononcer, moto na ndenge na ye asala symbole moko. Toza babantu, ata président Tshisekedi, que je cite, soki azwi matanga na famille, bato bayaka kopesa mwa enveloppe. C'est notre tradition. Bien que première dame akundi bandeko wana, apesi bamoyen mpo bakundama dignement, il n'est pas exclu na mutu aza na souvenir ya malamu oyo alingi baartiste aapporter soutien na ye. Première dame, président, eza maman Denis? Non mais madame, monsieur, monsieur, vous voulez m'amener où? Nous avons un président qui a remplacé papa Joseph Kabila Kabange, qui est le sénateur à vie, qui a son épouse, maman Olive Lembe, qui a beaucoup aidé les artistes et qui continue à aider les artistes. Quand tu poses une question comme ça, mais vous êtes. Maintenant, nous avons un président qui s'appelle Félix Antoine Tshisekedi. Quand on parle de la première dame, il n'y a pas de ex-première dame. Ce n'est pas une fonction. Ce n'est pas une fonction que non, ex, ex, non. La première dame s'appelle Denise Nyakeru Tshisekedi. C'est elle l'épouse du chef de l'État. Non, c'est pas une présidente donnée, tous les Congolais le savent. Non, par rapport Président, alors, par rapport à papa na biso Kokodioko, akokundama kati artiste comédien, aza fonctionnaire ya l'État? Même si aza fonction, papa Kwedi azalaki fonctionnaire à l'État, bakundama ye comme qui? Voilà, c'est par rapport à la notoriété. Voilà. Esili, hein? Non, président Elombe, question ezali awa, naoki olobi mingi bapremière dame babimisi mbongo. Bapremière dame te, la première dame. Babimisi mbongo, mais lelo oyo ministère oyo ezooccupe baartiste. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je ne rentre pas dans ce dossier. Tozolobela makambo ya baministère te. Nous parlons des collègues artistes qui sont morts et qui ont été assistés na basoin na bango, na kufa na bango. Le problème du ministère, vous êtes de la presse, je pense, allez, de la culture, allez poser cette question au ministre. Merci. Sujet azalaki, c'est une sœur, nga nayebi Sujet na uniforme, ezali toujours na petit babengaka yaya. Sujet azaka fêter ba bonne fête le 1er janvier 2019 à 2021. Sujet ano mpenza na ndako na Sujet ano ya ndako de 9 heures amai na ye na ndako, nga na bimi na nga atia na ndako na ye, nga ndenge tozona bengani Sujet, ngai nalala te. Suzi soki nasali erreur aosimba telefone par respect azongisa ngai na tout droit awa kafe comportement oyo okosala yango te na niveau na yo okoki koloba boye te. D'ailleurs naza na bavoice na ye ya mercredi oyo azozongisanga na tout droit. Nayaki na lopango na ye, babenga na telefone, namoni ekuti, na baluki, na bimi, na kei, azoyebisanga comportement ya 2023 oyo osi oyokoli yango, yango wana ata babengi mbeli yoko ya ndenge. Vraiment nayebi te. Pendant tout ce temps où vous étiez ensemble na ye, bobandaki kozala, abandaki mpe koya na ndako, est-ce que une fois omekaki koyoka avec l'autre yaya nde naza boye depuis 1992, babendanga mai moko boye na mort na Katanga moko esalaka nga bapema? Seka nga nayebi ke azalaka te ya escalier na oyo komata oyo pema na bapema na ngai na babengi ngai mai na mokolo. Par rapport ya tout ce qui se dit, vraiment Suzy Bon abombaki maladi na ye, aevitaki beaucoup plus que baoyo baza bafamille professionnelle bayeba ete azalaki malade, de peur ke baya koclouer davantage, parce que mpasi oyo aza nango na oyo ememi ye na liwa eye na nzela ya bandeko ne bacomédien, yo lokola mpe ya yo bazofanda na ye. Eza maladi, liwa Nzambe moto akotisaki yango, ye nde mpe ayebi ndenge nini azwelaka yango. Mpe motu soki motu akufi, nga alobaka eza permission ya Nzambe, peut-être alingi opema na yo. Suzi azwi grâce, akoti koma bibi, akomi koluka soki okeno babongisa na nga bongo. Soki eza ya moto, biso bato tikali po toyeba ndenge nini tokoki kotambola. Et surtout na likolo wana nayebisanga yaya, il faut toujours savoir pardonner. Donc il faut toujours savoir pardonner. Merci beaucoup. Merci. Bandeko na biso, c'est ça, bao bakomona lelo te, peut-être na bavie mortière bakomona bango to en vouloir bango te. To en vouloir bango te, mais lelo eza par rapport ya préparation, ndenge kaka baartiste comédien basalaka nde balobaka mosapi moko esokolaka elongi te. Bakoya na bango, pesa bango ntango. Mais video moko ezosite babi olinga kokunda na mobikisi naye po muzi. Bolobani maloba mabe. Fingani. Bolobani, bolakani obetanga te, nga na obeta te, obetanga so omoni nga. Non, c'est mon frère. Ah, c'est la frère na ngai. Wana eza nango video, eza na base na biso tozosala, eza nango eloko te. Ah, eza nango base. Ezalaki base wa niveau kande emataki tension, botikeli obeya. Toza baartiste, tokotaka na po na role. Mwesi ebangisa ye biso. Bangaki eza badi. Merci. Ma bonjour. Bonjour. Voilà, mes condoléances. Merci, pareil. Voilà, merci aussi. Bien, tomoni wana na réunion ya liboso basaleli Suzi Bantu koyoka na sango matanga na ndelo ekomi réunion oréalise likambo okoma. Ya somo. Momi akei. Mwa voli. Momi akei, Suzi Bantu akei. Okende na otika su komona ye te, non, ezosala bien te. Eza vraiment pasi kotala mutu wana, donc ya pasi. Mais Nzambe apesa biso kaka makasi mpo asali mokano na ye. Nzambe akotisaki comment abimi, akoti ye comment abimisi ye, lelo apermettre ke tolela, azwa ya kende. Ayebi le pourquoi, ayebi le pourquoi banda okoti ye comment, anda obimisa ye. Nakumisi kaka Nzambe parce que kobima ya momi na comment asalaki ya 11 jours, areparaki na bato na ye. Alukaki kimia na baoyo basepelaki kopesa ye kimia. Donc ndenge akei bongo, que son âme repose en paix esika azali. Voilà, question par curiosité, totika tozwaka question moko, tokabwana biso. Contrairement des émissions ezosalama oyo ezosalama après liwa ya Suzi Bantu, bameilleur ami na ye koloba oyo babandaki azalaki na baproblème, ekotaki gauche, ezongai droite, oyo batraitaki ndoki, babenganaki na tournage, mama nyonso to bantu bantu baoloba wana après liwa ya Suzi. Est ce que c'est important kosala baémission, kodévoiler basecret wana? Eza vraiment important te, po balobi yango mpona Suzi Bantu akufi. Peut-être Suzi so azalaki na bomoi boye, balinga baloba yango te. Donc baprofite na faiblesse ya moto alali, aopema su te, aoloba te, bakontinue nango. Ngai message oyo naopesa bango, bakontinue lokola bango bakozala libanga. Libanga kutu epanzanaka, libende kutu ezozika, ezozwa moto, ezokufa, ezobeba. Bongo yo moto ozotala te ke sœur na yo azalaki lokola yo, lelo akei, lobi ekozala mpe yo. Mais oza wana mpo oloba mabe na ye. Toboyi te moto nyonso aza na mabe na malamu na ye, mais tosalaka effort ya koloba malamu ya motu mpo nzela efungwama, akende na kimia. Mais bango lokola bazokontinue nango, bakontinue, bakontinue, baloba oyo bakokoloba, babimisa, babimisa, babimisa. Comment dans la première réunion boye komona mwa absence ya bakeleke bacomédien kuni, boza ya kokonte na misapi, c'est dit à quoi? Bamosusu bazwi information te. Bon, wana nde nayebi te wana, en tout cas nayebi te. Mais nga na ye naotala nde nazalaki na moto akufi, donc oyo eza important, yango nalela ye ndenge azalaki na ngai. Voilà, eloko olobi très important bi oye mpona kotala oyo bozali na moto ozali na ye. Babon souvenir nini ozo koretenir ya momi? Ebele, ebele. Moi, quelques Donc azalaki mama mpo na nga. À chaque fois nazala kozala na baproblème, omi tala mama na nga yango, yango tala problème na nga na yango, yango azalaki kopesa nga esengo, azala kofortifie ngai. E ntango naboti, azalaki moto ya liboso ya kokumisa Nzambe, abi Viviane aboti, Nzambe azali. Mpo ayebaka Viviane oyo azalaki na nde nasimbi mwana, akumisa ye Nzambe. Elere abimi na koma ya nabenge, na solo nayebisi ngai Viviane, nayebi Nzambe wana oyo asala na yo, asali mpe mpo na ngai, kaka azala mvi totatola Nzambe asali. Viviane, question eloko olobi très important, olobi ke ere oboti, abi akumisi Nzambe lokola obotaki ya bacommentaire mozo ezoya ebele, baotuna est ce que Suzi Bato atiki mwana ou comment? Est ce que eza important naloba ngo na te? C'est pour koyeba peut-être bato ya consommation atiki bana combien. Eza important naloba ngo na te? Po épargne nga, nalela Suzi Bana, po épargne nga vraiment na ndenge bien. D'accord, merci. On va taper. Nana Mela, bonjour. Nana Mela, bonjour. Bonjour. Voilà, mes condoléances. Oh, merci. Voilà, Mela, tokuti oyo na première réunion basaleli Suzi Bantu awa. Yebisa biso na Suzi na Kokodioko, voilà, excusez-moi. Suzi na Kokodioko, yebisa biso nanu. Oyoka nao déjà nde boye nde boyebanaka na Suzi, nde boyebaka Kokodioko. Lelo omonaki ekomi likambo ba réunion, ozodigérer likambo yango comment? Bon, par respect, hein. Voilà. Maman chapeau. Bon. Kokodioko, c'est un grand d'abord. La journée à l'époque, on est ba YouTube oyo ezala nano te. Vraiment ba CD pas producteur te. Suzy Bantu, c'est une amie. Donc, c'est ma famille. Kotala deux personnes tobungisi, c'est vraiment pasi, eza pasi, eza eloko ya esengo te, parce que même Bible elobi tolela na baoyo bazolela. Surtout liwa ya Suzi esalanga choc makasi, parce que na partage na ye makambo ebele oyo nakoki so na bandi kolobaloba ngo, tokolala mpe awa. Suzi, c'est une sœur pour moi, asalelanga mambo ebele. Tolobaka so moto akufi, tolobaka bolamu, bolamu, mabe mpe ezali. Oui, aza être humain, akozala mpe na mabe, mais mpa na nga, de ma part, naotémoigne bolamu na ye. Bolamu na ye mpa na nga eleka ebele na oyo asalelanga ntango nazala na zemi, naye kobota mwana mpe akufi. Asalelanga bolamu ebele, yango omoni naolela ye ka nde naza boye. Po moto lokola Suzi, so na bino lotya maquillage, eza na sens te. Donc c'est ça, pas choc dans liwa na ye, mpo na ngai eza choc. Babon moment nini bopasa na ye ozo retenir osi lelo? Bamoma ebele. Omoni semaine oyo toza lelo mercredi, jeudi fala ya pana wana ndako. Tournage? Te, aya kotalanga, to passe journée. Bandako nyonso tokonga na futela, nazalaka na ye. Donc jeudi alobi c'était prévu, jeudi alobi c'était prévu. Aya pa na nga, tosolana, naza na bamessage, bavoice, tosolana na ye, ameye na koya na passe journée pa na nga na beau marché. Tozalaki ne bien, epi koyoka ye ndenge azoloba, pour moi des fois so tobela, oui, azalaki malade, toyebi biso nyonso to, mais na ntango nga nasolani semaine passée, koyoka sens ya maladi mpenza te, anosola mpenza. Mais après jour akufa, liwa na ye na ndenge ekendelaki, esalanga bien ti. Voilà, koyoka mpe Amele, apparemment comme si bozali mpenza na baintimité makasi na Suzi Bantu. Oyebi eloko très important, oyebi ke ntango obotaki mwana mpe akufaki, Suzi Bantu azalaki toujours mpona kofortifie yo. Mais contrairement ma mama, opesa soma éclaircissement par rapport bato bakotuna, bazwa précision eza Suzi Bantu de son vivant atiki mwana, atiki tozwa précision moko epa na yo peut-être. Suzi Bantu aza mama bana ebele. Aza mama bana ebele, mais ye moko personnellement abotaki te, mais aza mama bana ebele parce que azalaki na motema bomama. Voilà, yebisa biso nono, bato mosusu après liwa Suzi, tomoni bandeko na bino bacomédien baosala baémission mpona kosala barévélation oyo bazotuna bango na baémission, genre que bakangaki Suzi ndoki, Suzi azwa bachance ya bato, Suzi awela mobali na songolo pakala. Est ce que c'est important bandeko no bacomédien basala baémission mpona koexpliquer, mpona kopesa explication na bafanatique? Eza na sens te, parce que soki moto alobi akangaki ye ndoki, fallait suka entre bango na bango. Eza des fois ezala makambo mosusu tokoyaka nango na internet te, eza sens te. Po ndeko na ngai nde toza na président boso asali nga mabe, nga de nature na oluka président na ndenge na biso mibale tobongisi eleki meke na ye na makambo na biso vie privée na YouTube, ça n'a pas de sens. So azalaki ndoki, nga mpe navandi, fa apesanga ta kindoki yango, apesanga mpe mwana na nga abotaki mpe kindoki yango. Mais nga nde nazala na ye, namona na nga, enfin nayebi te, namona ata signe ya kindoki yango pa ya Suzi te. En tout cas namoni eloko ya mabe epai na ye te. Mpo na nga lelo ti lobi bokotuna makambo bantu, nalobaka bolamu na ye, surtout na oyo asalelanga. Voilà, olobaka bolamu na ye, mais ye mo mpe Suzi de son vivant, émission moko suka asalaki na ndeko na biso Aisha Okoko, atunaki, batunaki question concernant babaraki azalaka ndoki, mambo ebele ebele na sa réponse ezalaki mpenza ya koseka. Mais yo moko en tant qu'artiste ya comédien, comment nde bakoma koatakine no makambo ebele, bino na bino boma peut-être koloba oyo azalaka ndoki, akangaka bachance ya bato? Qu'est-ce que tu te dis par rapport à tout cela, barumeur etambola tout autour bakombo na bino wana? Elongi ekoloba no par rapport à liwa Suzi? Nakoloba na mokuse, baloba mabe mpo na yo, mais bakuta nango te. Bakoka koloba mabe mpo na Suzi, mais soki bakutaki mpe nango te, ezala mpe bien. Nayebi ke oyo nyonso balobi mpo na Suzi, personnellement nga nayebi eloko te, namona signe ya mabe te. Mpo na nga c'est une bonne femme, une femme forte, une femme au bon cœur, mwana malamu, asekaka kaka. À part kaka avant kufa, oyo nga nayebaki, akomeka koloba mambo ya Nzambe trop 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 trop. Ame Nzambe akosala, atotindela biso lien, omona ozongiseloka réponse etala mawa, Nzambe apambola. Eza interpellé bino quelque chose, hein? Message ya suka. Interpellé bato oyo basalaka baninga mabe. Interpellé bango oyo bazala na bolingo te, interpellé bango. Liwa Suzi, mosa pembe akoti mabele, aleki nga na eloko te, nga mpe naleki na eloko te, mais ye oyo tozolela Suzi, toyebi te elobi so mpe kozala nani. Yango wana tant toza de son vivant boye, tolingana, tozala na bomoko, totongaka baninga na nsima mokongo te, c'est pas bon. Totonga baninga nsima mokongo te. Voilà, message oyo kopesa na bandeko no bacomédien na bacomédienne par rapport à tous les deux deuil bona yango ya Kokodioko na ya Suzi Bantu, message nini ya paix, ya kimia okopesa nango? Naza vraiment na message te. Donc tolelaka Suzi na kimia, parce que ye moko azali mwasi ya kimia, polémique ezala te. D'accord, merci.